So ozoluka okoma soki wario, okoma soki gaulois, papa, sala media koyebisa biso te ke no individu wana ya Bandal ye alekaka bato, aleki bato na nini? Mpo na poto oyo azalaka kuna, eza poto kaka ke no ebokola na bango bato, ebokola nango bana, etangisa bana ofele. Mutu déjà a musicien international, mais aza ngunde, azowela azala parisien. Ozomona te, biso toza ba problème. Après lelo boya obenga aza international. Parce que omonaki mwana Fally Makosis ndenge abanda asala playback. Te, asala playback te, abuzoba ya tata na mwana. Ah, oh, papa, bosala na bi na age na ye, na age ya mwana wana, yo kolinga mwana asala makambo oyo mwana ya individuel asalaki. Charlie Prince, vrai komona ye pende yaka nani to aluka no komba famille na ya bien. Alors comment koyo atia biso na éducation moko boye olobake no Fally aza na public? Nayebisaki moto ayebisi aza te. Ayosala sortie médiatique, soit disant asala bémission, ye moko atuna bato su question te, basalaka bale moko boye. Alors jeune wana oyo suleka oka. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tosabone kuna kuna, boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Te Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3 fois W.Kin France Télévision. Merci pour votre fidélité. Boza tellement ebele, botala biso na quatre émissions na biso à travers cette émission Vérité plus plus. Oh Yannick Wenge, na marapo na bino ba congolais awa na kati Afrique du Sud. Nous sommes en Afrique du Sud, précisément à Johannesburg. Nous avons rappelé à Cape Town, à Durban, partout pour recevoir toujours ba émission ko luka ba congolais pour tout sur la sous actualité. Je reçois pour vous aujourd'hui Maître supérieur Izemila, chef d'état-major, tokobeta masolo ya ba actualité ya musique ya mboka na biso ndenge ezali koleka. Merci beaucoup na Sele du Bon Loboka Nzambe, pourquoi pas Firenze Lausanne na kati ya Lausanne. Napesi mbote na mama Mimi Nduma, mama kati ya bokolo na kati ya Bunda esi, mama Mimi Nduma, Pape Swag l'artiste, napesi bino mbote. Merci na bato ebele botalaka biso. Ozwi ba liboso émission na biso na osabona te, so osabone esala biso bien, ngonga notification, oaime, ocommenter, en tout cas osala biso malamu mingi. Maître supérieur, napesi yo mbote. Yani Wenge. Maître supérieur Izemila. Tozali. Chef d'état-major. Esclave wa Nzambe. Bonisa te. Toujours dans les bons. Me namoni Charlie Prince aye lisusu, alobi na Kisasa wana moto aleki Fally na population aza te, moto aleki Fally na makambo aza te. Babi mutu nyonso sauf mutu te, moto aleki Fally na kobeta miziki aza te, na succès aza te, bakóma ba main noire ya bamusicien mosusu. Réaction eza nini? Réaction azoba. Répétez ça. Ah, mama na vrai zoba. Soki aza mwana botama na Kisasa, aexpliquer biso chiki atanga na université oyo atanga. So eza vie raté la mosusu ya par rapport ya makambo ya relation oyo azalaki nango na artiste mosusu Ferre Gola. Soki esimbi te, moto alobi na ye mpe te ke non, kosimba na ye te na Ferre wana, moto atindi mpe akumisa kota azokende wana. Tout ce qui est noir eyaka darkness, oyo tu ezalaka molili ya kindoki. Alors so bozwa na kindoki ya visuel ya makambo ya homosexuel na ndenge ya Kisasa, impact wana soki bolingi bogérer yango, yo na individu bango musicien na bango wana, soit disant nde balobaka nde place oyo bazolinga batya ye. Alors 80 000 bato oyo baza na Congo, alors calcul wana nde bato basala yango, nayebi te. Tous les 9 provinces ye soki atambola na bamentalité oyo azoloba ane oyo banandu lenga, nayebi te. Bon, nayebi te soki ayebi vie Lukunku Sambo, nayebi te soki ayebi vie Mwanda Chebwa, nayebi te soki ayebi Ilunga mwana mute wa Mutombo, nayebi te soki ayebi Polo wa Bonzakwa. Bon, nazoyeba te, bazovérifier te. Alors bato wana basala basortie médiatique, nayebi te. Moto asuka na bango ezalaki Pole Mokindi oyo bando asala émission oyo pa yamba ya génération, azwa chance oyamba mpe bato. Alors mo moko boye lokola Charlie Prince, vrai komona ye pende yaka nani to aluka no komba famille na ya bien. Alors comment koya otya biso na éducation moko boye olobake no Fally aza na public nayebisaki moto ayebisi aza te. Ayosala sortie médiatique, soit disant asala bémission, ye moko atuna bato su question te, basalaka bale moko boye. Alors jeune wana oyo suleka uka, jeune wana mosusu soki saraza, jeune wana mosusu akima bango na ti lokola abebisa vie na ye mobimba mpona kosoutenir motu moko soit disant akopesa bino visa ou bien akopesa bino bakipede na bango nde baosala yango mpo azobebisa mokili, ye azobebisa Congo. Alors parmi bato oyo baa barebele na Congo, eza mpe F Victime, eza orchestre oyo eza esala rébellion spirituelle ya musique, ya culture ya Congo, eza F Victime wana. Alors bato baparticipe na kobebisa mémoire ya bana, kobebisa génération, koloba n'importe quoi, bazopesa mosala na bino valeur te, bazobosana kende bokendaki chiki fo bosala. Ye azoya expliquer bato batie gants noir, tout ce qui est noir na mwana aza na 10 ans, 12 ans, 13 ans, oh, balata bagants noir, basipika bato balata batya baina. Ye mwana na ye Charlie Prince ya mobali atie ina, donc pede mpena immortel. Et puis batie monument, heureusement kino batima babuka monument ya ki homosexuel wana batiaki wana, bamona ngo kaka ebima boye, batiaka yango na butu. Orchestre wana kaka F Victime ya individu wana oyo azobebisa génération. Alors ye Charlie Prince kalikili oyo azosala, bon, nayebi te asoutena miziki nini na mosala na ye ya ki journalisme wana. Apesa biso banorme na bacv, eloko nini elakisaka ke no eza populaire, eloko nini elakisaka ke no ye aleki bato. So otangi ye na chiki, botanga wana mpe expliquer no seki ye populaire na motu oyo bato tu aleki bato, réponse ezala te. Alors botika oservir média na kipede, botika oservir média na kizoba, botika oservir média mpo boza na mbongo to mosusu osomba lipa te ya kozala incapable osala mo voyage. Mo voyage na dictionnaire eza déplacement. Déplacement, nakei, nalongwe awa, nake Mbujimai, nalongwe awa, nasali longue distance ya déplacement. Ya longue distance eza fo nazwa visa, nasala na passeport, identité na nga, bayebake naokota epai ya bato. Bakotala motu azokota epai na biso, komona ezalaka nani, aza boyeboye, amutu apei nini, awasi mboka yango wana. Long déplacement na dictionnaire eza bongo, eza déplacement. Alors soki kozwa ya bato ezokomisa bato ke non, namonisa bino mpasi mpo na détruire bato misusu mpo nga nazalaka bien. Moto azalaka bien na mokili aza te, moto aza bien kaka ezaka Nzambe. Alors soki tokomobosana bavaleur ya motu, être humain, topesa trophée, topesa na popularité, tozopesa na impolitesse place. Alors seke bato totambola mitakala, tobomba bilamba te. Yango éducation oyo Charlie Prince koya koexpliquer bato ke non, papa wazoba, boexcuser nga wana, mama vrai zoba bwana. Émission moko te oyo bino bosala okumisa motu moko boye ane Nzambe te. Aza na individu, aza na famille ya pauvreté, aza na mbongo mpe te, mpo na kaka obebani na ndeko na yo mozaiwa aosalaka miziki, moninga oyo azosala, boyede bango te. So ozoluka okóma soki wario, okóma soki Gaulois, papa sala media koyebisa biso te ke no individu wana ya Bandal ye alekaka bato, aleki bato na nini? Mpo na poto oyo azalaka kuna, eza poto kaka ke no ebokola na bango bato, ebokola nango bana, etangisa bana ofele. Mutu déjà a musicien international, mais aza ngunde, azowela azala parisien, ozomona te biso toza baproblème. Après lelo boya obenga aza international. Parce que omonaki mwana Fally Makosi ndenge abanda asala playback. Te, asala playback te, abuzoba ya tata na mwana. Ah, oh, papa bosala na bi na age na ye, na age ya mwana wana, yo kolinga mwana asala makambo oyo mwana ya individuel asalaki. Ah, boaccepta makambo mosusu te, bino bondima yango api botyango mpe na média oyo éducation ni mwana star aza star. Ye aza star. Ah, ndeko oyo bino bosala, ah, Fally aza star. Fally aza star te. Na bamon star ya monde, yo omonaka ye. Yo mona na makonde. Te ta yo ko expliquer mama président. Bino obi mo star. Ta ba obi star depuis le monde a été monde ya ba star. Là ba cha ba star. Te mona na ba. Te tout ya ya tout aza star te ya ba le te star ba ya Messi. To mona ke na sortie médiatique na ba na ba Rihanna. Bo chaka ba na makambo wana te. Bino bo bo Congo. Bino be bo bo Congo. Répétez ça. Bo bo Congo. Kochaka Fally star te otikala oza star te aza vedette musicien individu locaux ya Kisasa akenda koinstalle musique na ye na overseas libanda a star te se botya media ya monde ya star Afrique monde entier masa wana ozala te beta bona baguge petit oyo aza star ya congolais ya mwasi eza Didison amata na tapis rouge monde ya omona totala media te. Tout ce qui est star bakoinvite yo babenga yo ana producteur ya mondele te Fally depuis abanda musique producteur a danse aza te producteur na ye adanse star yo ozobenga star David Moso yo ozobenga aza star ah boyede Congo te botyaka masta wana te ke azalaka star a star te premier producteur na ye ya danze auta pa Kofi David Moso ayobenga Fally aza star batiki ye na David Moso bato oyo azotravaille na bango baza baindividu congolais homosexuel baosala makambo ya bainvitation aza ka star te so ye na Congo ya tiers monde bato bana pense ya banzala bato bana baproblème ya déplacement talaka déplacement ya voyage ya visa bato basala baosambelela baosalaka ye bakanga bato bandoki premier pays na monde moto asala déplacement ya mosika ya voyage ya poto azwa visa babindoki akangi ezalaka na Congo. Tobosana mentalité moko be tolata yango ekoma envoûtement fo moto akende poto fo moto akende poto bakomanke yo bako yango moni asalisi mama mozoba alors tolongolaka moko wana masa wana azala star biso ozala libanda so bongo bosipesi na réalité ya bastar soki bazotya bastar totalaka awa masa wana azalaka te astar te botyaki star te astar te. Mais pas Charlie Prince atie, moi Charlie Prince Prince atie. Yaza zoba na bandela papa wa mama na vrai zoba. Bando bota mokenda Brazza te. Bandundu na bite so akenda. Alors ndenge nini ozo pesa biso ba exemple? Papa yoka so otali otali ozwi ba date na bino pasi ya Kisasa, otali yango wana soko otali nini bayepa tala mboka mboka mobimba bazwi jeune wana soit disant bopese ba valeur moko besule kauka. Ah obike obike Congo Congo pende bebi ya omoni na comédien lokola vie de loin comédien lokola esobe ba comédien wana balongwe pa tara kema wana ezoki balongwe pa mama Olive po azala sous mama présidence te po balongwa na na pouvoir siko individu lokola Soule Kauka un certain étudiant moko boye na Maroc aye kozwa vie na bandenge na ye akomi na pawa na Kisasa azwelaka bato bavisa bakalaka bavisa bato mosusu bobetele maboko banzambe basu obika azaiwa obika bazaiwa bandeko bashani bao bafansika bazaiwa bafansika Soule Kauka yo Soule Kauka na Kisasa biso oyebi yo te bozopesa bapawa moko boye eza ta na ye te nzambe asungi ye te imbécile nzambe asungi nde nde nini yo boyela bato je moko boye boza na mateka botyango na lipa mpo bopesa biso boobabena fo tofukama bosumba biso oliaka banye wana makambo oso baoyede génération te. Est-ce que esobe mpo bango moko baorganize na ministre ya culture bango moko baorganize na ba age basala ba art na ba vie de loin mpo bake organize makambo na bango bazwa visa na bango moko bakesa makambo na bango foka asule kaoka azwela bango et puis bwana droit moko bene émission so eboloba fo opesaka sole kaoka merci. Ah obika bandeko na ba art bobomango bozobanga omwe boke boke na atonium oke na poto o atonium eza boye fo tokanga tour Eiffel pense wana bandeko ezalaka envoûtement yango bafali babebisa bato F victime wana rwandais eza orchestre ya coup d'état. Répétez ça. Coup d'état musique coup d'état musical. Na ndenge spirituel na physique moto aya nango na musique eza jeune wana fali na ndeni. Ah papa yo mwa ba coup d'état osala te si masana fe akezwela baninga na ye visa ba visa obike pasi mo besalanga Genève obike obike moto osala makambo wana eyaka masa wana po Yebisa ngai, yo okebeta nao mikili na makambo na visa nao, ozela nao mpe bavisa nao ta normal. Alors ambassade ebengi yo, explikaka yo eza boye, eza boye, eza boye, etala boye, etala bakiza bino boye, mais boza na badroit wana te, mais eza foti na biso, eza boye, eza boye, eza ekesimake non. Masana aza zaiwa 100, so azali zaiwa 100 te, mais conseil waye moto ana pense moninga abeta conseil te, erate. Alors motema mabe jeune wana, papa Fali wa motema mabe. Répétez ça. Fali yo wa motema mabe, papa wa mama na motema mabe, masa yo bakipede na bino wana osala yango, bosala yango kaka bien. Oh. Mais un temps papa amama na pede ya ndenge afo azobebisa génération bino bota epi baparent baotala preuve ezali alo. Preuve eza? Tala, tala bato na ye, ta age lokola Sara Zawara, a papa na ndako maza apede. Répétez ça. Siko éducation nini opesa bato? Pati Zaraza. Ale ye nati lokolo na age na ye, okoki eza pede nde. Ah, tika ba. Papa, baloba na bino vérité, ozosanga na tika na bino yo orchestre oyo eza orchestre oyo eza koagainst baorchestre baninga mpo baavance te, basala makambo bango basala, balinga bato tu bakoma bapede. Obika biso na Kisasa ezalaki so bolali bolali bana mibali na bana bisala nango eloko te. Lelo na Kisasa ekomi so amoni de mibali balali esika mo, obike na bamama batya mitu na likolo. Répétez ça. Oh, na bandako ya na mwasi atali yo na leki na mobali bolali esika mo, obika osala bongo mutu. Mpona? Abika bongo bapede biso kola bongo te. Ale moto aye na makambo wana eza soki f soki li obi bino baorchestre bino bino orchestre bino baorchestre oyo. Alors so namona bato moko boye bazosoutenir ye akobeta double nini oyo, ah, moto aboma bato ebiso basali wana soki prince soki ya libandi ya makadami nini ayebi na ga main noire aleki bato na succès, pense eza te. Ozoya oloba makambo ya bazoba, ozo aide futur te, futur eza te papa, culture eza bongo te, bobebisa yango. Alors koyela bato makambo ya kigolwa te, koyela bato makambo ya kiwario te, eya baimpact sa. Alors so oza zoba, ozoluka bavisa na yo, luka bavisa na yo na bandenge na yo. Bino bokoyaka te na TV ya koexplike bato Fali. Ah, moto abandi miziki na seka kadogo, bato baolata tutu ya kadogo, abandi miziki wana mpo bayeba ye, asali mpe awumeli mpe na quartier na ntango te, asali soki ba 4 ans, ba 3 ans, olongwe nao. Siko miziki nini oyo ayekoli ya makasi ye oloba oyobaka no ye ayebi miziki, abeta nao miziki nini? Botika bopesa bopesa ye, ye azalaka star aye na nini na Congo? Ou bien akokuta eloko nini eza te na Congo, abakisi eza te. Bopesaka bapa wana te, obenge aza star wapi? Biso ozalaka le basalaka makambo ya bastar ya monde ya Afrique, ezalaka mpe na Afrique, tomonaka eza, tomonaka ete esekisi nga, naoseka mpo nini olobi eloko moko olobaki ke non, eza na bacongolais mosusu akokoma na batrain quelque, mais ayebi okoma te. Ayebi okoma te. Akanisi yango tobetaka ngo na meilleure émission, mais na raisonne oyo sikoyo esekisi nga sikoyo. Koseka te, nalobi na yo eza na moto aza na 36 ans ayebi okoma te, kota andima te ye kutu ndenge aza wana, ye moko na ayeba kokoma te. Répétez ça. Yebisa ye na quartier la te, so bapesi ye barempli makambo na bango, so bano rempli ko. Na bano rempli. Oh, mais vie kofi ye moko intolo arempli makambo nyonso. Ye batie chef d'orchestre buzoba kaka mpo basepelaka nde so bakomise nani okanga ye chef d'orchestre, ye batya bango ya ba frere mpe batyaka chef d'orchestre kaka bongo bongo, mpo so ekoma makomo ezalaka bato mosusu bayaka. Papa, boso nde toyebi bango te, eza na musicien moko te oyo babimi mpa ya bavie wana asisaki chika ntanga bakola bavrai aza te. Répétez ça. Aza te, bango nyonso bavie ezalaka kaka mpasi. Alors bakosaka bato te ke ayaka kokosa bato te, ese efali akoyede bato ye mama ede ye mona nde bayeda ye. Akoyedaka bato te, akotika oyede ayede na famille na ye moko kuna, soki ndenge nini ayede bango, soki mpe oyede bango sava, mais atikaka koya kobebisa culture ya musique ya Congo. Asikaka bato ke no ye azalaka soki bobenga ye nani? Numéro 1. Ya neti musique. Ya musique. Ah, depuis musique ebanda na makambo maciki yo tanga so parti moko bata na makambo éducation na bino ya médiati. Ya media ya makambo ya media. Yo so mona babake no na musique one azalaka ti tu azali ti esuka na combien? Rien. Nayoka yango te. Kasi ozomona te ati kombrie biso aswika bato ke no ye azala limero, azala soki star star wapi papa yo liboma. Ok, message okopesa na Fally na Ye na message opesa te. Na Charlie Prince. Charlie Prince mpe ana message oyo opesa ya te. Papa, bobebisa fiti Charlie Prince wa mama na vrai zoba, tika fiti obebisa ngo. Twana besoin ya bakokumisa ya bajare wana te. Oyo esaka toke ye aleki bato na bato ebele, ye kuna azalaka bato moke, bato oyo bakumisaka Ferre. Ferre azalaka ne na bato te. Bato wana onde ye azalaka na bakomi na bafamille ya bato ayebaka. Papa, kendaka oluka baluba, oluki bakongo, oluki soki baswahili. Obi yo nde oza boye. Fally na Ferre na wana bacalcul nyonso osali, oye sikoyo na émission nosalaka wana, obanda otango oyi bakongo bazalaka 10 millions. Bon, 8 millions ezalaka ya Fally, 2 millions ezalaka ya Ferre. Sala babiloko wana, so osali yango nde aoyo bamakambo ozoexpliquer na batv no ye alekaka bato. Ye soki azalaka soki na biloko nini, mutuna esala bien te. Yo bota bato na Congo, yo mono babota yo leki na yo toyebi te, mama na bino toyebi te, kombono normal ya vrai toyebi yango mpe te. Tomonaka Charlie point soki Prince soki Marada wa liboma. Voilà, merci beaucoup. Tokomoke na suka, mais pesa bandeko bamboto batalaki biso, il y a aussi des gens oyo batalaki biso na bokebi nyonso, message okopesa bango za nini? Message eza kaka ke non, aimons nous vivants. Toyede toyedane, toza na besoin biso tokolemba fitiria. Alors towana eloko moko te, totika eloko tolinga, totika kaka éducation. Mutu bato batanga, bayeba oyo eza mabe, oyo eza malamu. Éducation nde toza nango besoin. Toza besoin bato bakoya nsima nde balanda makambo biso osali, oyo tosalaki ya mabe babongisi yango mwa ndambo, oyo mpe bango bakobakisa. Eza te ke so osali bien, bato mpe basalaka wana bien wana na ntango wana yo bakeno ya bango ezalaki yo komi nosuku koredresser makambo eleka kala. Wana nani toboya biso olingi no sala oyo mpe basalaki, betela bango maboko. Toza besoin kaka ya feature, please. Futur va bien. Voilà, merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. C'était là, Maître Supérieur Isemila, un Congolais vivant ici en Afrique du Sud. Ye tozalaki na esengo ya koyamba ye na kati émission na biso. Eza mbala liboso tala Kin France na se bakoma s'abonner, ocliquer wana, ocliquer ngonga notification, esala biso malamu mingi. Biso tozala toujours mpona kopesa bino bainformation ya net mpe clair. Commenter, aimer, partager, en tout cas ekosala biso malamu mingi. Kimia engela komabota mabino. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais.